Bandeko mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai nga ndeko na bino Simon Poso Lobito nzeta moselu kataki rengunduka camion monene tembe esili ba jaloux bakufi ba faux compte mpe bakufi lalalula bulu yeke bataria na bata madaila Bandeko napesi bino mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai napesi bino mbote ya grâce ya si grâce ezala bino nzambe alola apambola bino apesa bino kimia apesa bino esengo apesa bino oyo elingi motema na bino amen. Bandeko mingi mpe babengaki nga batuni nga pa Simon est-ce que okoki kosala biso mpe mwa bapublicité ya biloko na bino? Non, soki obengi nga na kosala na ngai ye soki obengi oyebisi nga eloko na yo, toyokani kaka na kosala bapublicité na yo. Kobanga no te, nasolaka kitoko eh? Misu bokomelaki nga so tolingi tosala mwa eloko bo tokoki kobenga yo to tosala biso eloko marketing eloko na biso, problème te. Nazali naozela bino maboko polele, nazali naboyi te, nayebisa bino ke naboyi te. Soki boye toyokani, nakosala yango. Soki oya na besoin ya eloko ne to marketing, abengi ngai, alakisi ngai ndenge nini tosala, apesi ngai mona banda olekisa yango na émission na ngai. Excuse, bato mingi botuna ye ngai oyo aza na besoin ya marketing ya eloko ne, abengi ngai, tokosala yango. Merci, naozelaka ya bino. Bandeko, lisolo ya lelo nazobeta eza lisolo moko. L'ami fidèle azali kaka Jésus de Nazareth. L'ami fidèle yaya ndeko na biso abengisaki leki na mwasi awa, abengisi leki na mwasi, ça va, ezoleka bien. Sikoyo ndeko na biso wana mwasi akendaka baItalie, babakoki ya Italie kosomba babiloko. Leki ne sikoyo bayaki na leki na leki ne. Sikoyo ye soki na biloko nde tozwaka ya manœuvre, nga mpe na nkoma oteka, leki ne mpe akoma oteka, akoma ozwa mwa quelque chose ya ya ne mpe alobi: "Ah, problème te." Akomi: "Ah ya, osombela nga mpe biloko boye." Ekomaki liboso ya banda kozwa, azwi mwa mbongo, mwa mbongo banda kofuta biso mpe kaka ndenge ezalaka basedik banini wana ya soki obwaki ngunda ya ndenge ezalaka komi opesaka ya bakisa mwana mwasi wana, akomi vraiment mpe na mwa fond na ye mbongo vraiment. Après mpe Nzambe asungaka te, aye kozwa mokanda ya na bango mbala moko te. Ndenge eza boye, ngai osokomi mwana vie na yo, il faut luka ndako abi te yanga mpe na ngai nayebisa yo nazwi na ngai bapesi ngai foyer de jeunes travailleurs, nakende na ngai kuna na nini. Sikoyo mpe ndeko na biso na mwasi ya mobali ya mwasi ya leki na wana mwasi azalaki na mwa chéri na ye, katolaki adi na ye mosungi ya butu. Nzoka fi moko banda kokanga bango suki kuna, garçon mpe banda kolinga ye ya na bango. Ntango kaka amoni mwana mwasi wana, ndeko nani akomi kozwa mwa boye ene ekoti ndeko ne lokola longo akomi kovanda na foyer mabe bandokota. Me obengaki ngai na ye na poto, Nzambe asali grâce, nazwi mokanda. Yo moko kaka moto opesa ye nga mpe biloko nazoteka nga kopambwama ezalaki yo opesi, Nzambe atie loboko, topa famille. Famille ezalaka bongo. Nga mpe sikoyo nazobundabunda mpo nabenga bandeko basali kuna mabe. Sikoyo eza ya nini? Pardon bandeko, ndeko na biso wana mwasi ndenge ezalaka kaka wana o te, ngai ndenge naza boye, ngai nakobenga su mutu te, ese ekoki yo, il faut benga mpe bato abi yaya, problème eza te. Nzoka mobali na ye abanda kolinga leki na ye. Nzoka ndenge leki na abimaki wana, amonaki trop c'est trop, aboyi koyebisa yaya na ye. Amonaki kaka ke so nayebisi yaya na ngai, akondima ne. Yaya, il faut bofaites attention bino bana basi. So boyeni bandaka baya na bino ya basi baza mibali na bango, yaya, soki oza mayele te, yaya nani bokokabwana yaya na yo, parce que mibali misusu baza lokola basosa sosa, sosa lupango, bazanga kele mpona kolia ekele malamu, bateka to bayiba bango wana. Mibali bongo ifo batikala na satellite, totala bango na satellite, parce que yo oyebi ko osemeki olingi omeka mungu akuna mpona nini. Ndenge leki na semeki na aboyaka, akomi kaka o te leki na wana malamu akende, akomi mal poli banda azwi mokanda. O mal poli te, loba nde olinga komeke na Dubai na vengavenga, esimbi te, yango nobimisa impoli. Bino kasi bato nyonso bayaka wana, bato nyonso nde bayaka wana na bandako na bino, bato yango baza faible. Est-ce yo somona mopaya atondisaka WC? Mopaya atondisaka ne WC te. Sukasuka kokenda kotikela bino WC na bino, botikala atikela bino WC oyo te, azosalela mai mingi te, atikeli bino WC. Mopaya atondisaka ne WC te, sukasuka kokende. Mwana mama bango batikala na kanda wana. Sikoyo ayebisi ye, eh, grande sœur, bongo benga petite oyo aya kokanga suki aya. Ye ayebi neke eyaka na kanda ya na bo ya na bongo abi, oh ça va, na koyebisa ye, kasi ozalaka na nimero abi baréponse moko azopesa ye ke azocomprendre ya mosu azalaka nde bongo baokipe te. Nzoka nde mwana na fille na ndenge akangaka suki ye na bango, abeteli ekope epai ya mwasi, epai ya mobali aleki na ye. Yaya, kindoki eza basorte ebele. Bamaluvanga te, bayaya bongo, bamaluvanga baya moko ya kala. Ozobongisanga me na se oza na eloko moko tsukulu mbumbu obi te nabenge me akobonga nete Nzambe asali yo confusion. Ndeko na biso na pa mwasi azoyeba na ye, mobali mpe ayaka nde na ndako mpe basi bapresenta kuna, asi bapresente, etikala kaka babala. Ya na bango abaloli match, abine, eh, abina soko na fie nakangi suki, abi, eh, wana mwasi kitoko, abi, ah, ayebisi suki, abi, eh, sœur, na ocomprendre te, mobali ya nani, mobali ya nani azoderange. Abi, oh, bongo bazalaka su lingala na oyo na ye moto baye kopresente ye, mwana moto asala ye basuki, olobaki baboye nani linga na yo ya leki ya soki cousin to bato cousin, mais mwana mama na yo, quatrième famille, yo le ne, ye aza quatrième. Nayebi nanga te makambo bafamille yango ndenge ezoke, mais il faut ozala ndoki. Yaya apesa fille wana bando kokangi suki mobali aleki na ye lovi kilau. Yaya, oboti nga moninga malamu aza ni Jésus. Yaya, omoni bambongo mosusu tobanda koyeba te, eh? Bambongo mosusu bandeko na biso babengana biso na Poto, ezaka lokola bambongo moko bo po bambongo moko abengi so ayebi kokobonga te, eye kosutukise obongi, epesaka motema mabe moko. Omoni bafamille ekoma kokabwana kabwana, toyeba ntina te. Obengisi nga, tokoma na ennemi, eloko tokangama ennemi eyebana nango te. Misusu mpe mibala bandeko na biso, moto ozoboma mpe mboka semeki mpe abongisaka, parce que yo okanisi loko olinga ndeko na nga, nga mpe ifutu mama sangisa o nini, sangisa to nini yango, eh, yo moni biso toza bamaluvanga te, parce que eloko mpe ezoboma bafamille na biso mi eza mpe bamibala bandeko na biso ya basi. Semeki mpe abonga, yo ozomona ke leka nani, mwasi oyo basoso wana semeki nwana pesa toli, basemeki mosusu baza kutu kuna, bango kutu bazolinga ko bokabwana lisuku te, ezala maka lelo so tokombi mpe na badivision. Lelo eza mpe makambo mingi mpe basemeki, basemeka mibali alingaki nga ye mosusu, likambo eza bo pesa semeki no toli, yo oza lokwa papa na bango, pesa toli kota leki, pesa misusu balingaka kutu, misusu bazolinga ezala bongo mpo arenie. Lelo so tokóma bapa ni oyoka ya na leki basololaka te, ya mobali basololaka na basemeki te, na biso tokóma kaka bandambu nde tokóma kaka ndambu ndambu. Na Kinshasa tozalaki na bolingo, bandaka toya bapoto, soki mpe tomela mai, mai oyo nayebaka te soki mai yango te ebebisa bato mitema, soki mpe eloko nini yango boye ekomisaka bato mutu kaka change. Kochange te, eza comportement mutu botama bongo. Yaya, moto achangeaka nde te. Omoni, tokolaki na Kinshasa na bahypocrisie, sikoyo toyei koyeba na kimokolo ke, ah, kieki kieki bamibali neti ya bongo, bamibali oyo babuzoba bongo, mibali oyo bakabolaka bato mingi wana, ifale bofanda na satellite, totalaka bino mosika, boya kotia bato badésordre ya pambapamba na banini. Aza nde semeki na yo, pesa toli. Lelo soki mpe lelo nini, motema mabe ekomi na Poto mingi, eza mpe basemeki nani, bandeko na biso mibali, mibali na bango, mibali mosusu baza mibali moko baria, bata madaila, bata mandrandele, babebisela biso communauté. Lelo so tokomi na niveau eza nyonso wana mpo na bino bata madaila na bata ria, babebiseli biso mboka. Eza mawa, eza mawa na makambo mosusu ya babiloko ya ndenge wana. Semeki, bongisa nini, eh? Yo ozolinga soki okabola bandeko, oye kokuta bango na famille, yo yeka bando yo ye na famille wana, oye kobala kuna, makambo nyonso ebeba. Yaya na leki balobana bazalaka boye, oye kokabola bango. Yaya, semeki nani, grande sœur na bango na mobala yani babimi batémoin libala ya fille na kanga suki. Feti yango ezalaki na Reine, baketi Reine kosala libala leki na ye. Leki akomprena te. Mobali akoma indifférent. Omoni eloko mosusu o oh, mobali mokomisa bino te. Abi ah ye mosusu omona mosusu abengi mobali, mobali ye mosusu akoma koyeba abengi yaya ah, yanga na koma comprendre te. Abika soki omoni ndenge wana mobali ayo olakisa bongo tika na yo kaka. Nzoko so obetaki cope wana opesa mwana akanga akangelaka bino so azoke mpe kokanga mwana nani fia na boso atie motonga na motu si bakomi bambanda te. Ah, moninga malamu azali kaka Jesus. Eza mawa yaya, ye ndeko na biso mpe mwasi azoyeba na ye te. Mobali kaka moko alobi nalingi lisusu te, sala vie na yo, sala vie nanga. Nasali nini? O te makambo ya na bino alobelaki ngai, akokosa nga te yaya, parce que makambo ya na bango alobela ye, parce que mpo ezala parce que soki camarade ngo ya na bango ayebisa biyo ozolinga mwana abimisa babetise moko ndu azalaki ndenge ozomona wana makambo neza malamu, ngai na mema ye boye aloba makambo moko ya kitoko te mpo kaka mobali wana boye aleki na ye. Otanga makambo ya bandoki, motu nyonso abangaka soki otangi obi te yo moko leki ya moko olobi leki ya na mwasi ozolinga soki ale yo soki abebisi makambo no etali yo. Biso ngai nazoba ndoki etika ye aza na misala yango nabenganaki na ndako yaya. Okoki kobamba motu nkombo ya kindoki, mama benganga ata ndumba ekezala nango no ndoki etikalaka libela mpo na kolongwa. Il faut changer community ndoki Eleki kuna mboka suka sanza na elengi te babengo ndoki eza likolo ya makambo te. Ndeko na biso babengai mobali toko ayoki bongo mobali ape atika ye ye mpe atika na ye mpe amoni ayebisi yana bango yana bango alobi netika so omoni moto azosala bongo alingi no nzoka kope eza kuna na nani na nani na fie nakanga bango suki bango nyonso na ndako wana bake osala fete na re iya yo obimi temwa libala. Bandeko boyoka nga naza nga nalingi nanga bamasolo mosusu te ya kotondisa nga motema na ya koloba makambo mosusu bato bayo oyina nga pamba yo yaya fia na bayeba na ye te mwana mwasi na bakoma bakoma baya na Paris bakoma kosala mpe vie abenga fia na suki ayambaka susu ye te eloko moko te. Oh cousine na bango wana sikoyo oyo bandokanga neti moko mosusu ndenge basololaka oh, yo ndenge nini yango boyabi oh, namoni mobali na yo na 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 garçon moko na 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 fille na bando okanga biso basuki mpo bando akomaki vraiment na famille oh, omonaki wapi oh. Abi kasi namoni ye nini kuna zemi bango mibale abi ozo confondre abi oh baza nga namoni bango parce que namona bango babimaka kote na biso me nayebi sika bazalaka te avandi na ye te. Nzoka niese na bango aboyani kobeta lisolo wana niese na bango niese na bango mobali na akendaka feti wana babomba na bango mpe kaka kobanga banga ka nde tokoma kobanga niese na bango abomba lisolo lisolo ekobima epai ya nani epai ya mama leki na bango oyo wana mama leki na bango ntango akendaki reine nde kaka tosololaka boye siko place azokende kotika biloko azokende kotika biloko epai ya bafille wana akotika biloko epai ya bafille wana oh, amona sikoyo nani mobali sikoyo nde mobali na ye mobali ya fille wana awuti oya sikoyo kuna mpo na ye kotika biloko mpo ekende Kinshasa mpo bazalaka na systeme ya kotinda biloko ya baagence biloko ndenge ezalaka moto azwaka mona ekei boye na Paris boye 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 baye kotika mpo moto yango azokende Kinshasa na reine wana akokuta sikoyo mobali wana na fille wana zemi oh, oh, mobali asongolo pakala te abando pre sikoyo camarade nani sere wana azopresente ye abi oyo mpe leki na ngai bozalaka nde kuna para abombo azotala sikoyo garçon wana oyo kasi mobali ya niese ya mosusu esila nango ayini mpe kozonga aye koyebisa niese na deuxième moto aye koconfirme abi boko yo oyebi te namoni mobali na yo namona bando kokanga osuki na bakoma mwasi na mobali na zemi ake mpe sikoyo neti ezalaka kotuna ya na bango abi yaya nzoka likambo boye mwana bando kokanga nga suki mpe ayaka kokanga suki ayaka suki te akima nzoka akoma nani bakoma kobima na mobali na bongo yo oyebi yango te bongo sikoyo esali nini ya esali nini seko yo oyebi likambo wana mobali na bango kabimi abi ozogangaganga bo mpo na nini abi yaya koswana boye abi mutu te ayebisanga ya na bango abimisi ye abi esu yo mpasi abi ngamu nasala yango na nko napesa mobali wana napesa mobali no epai ya leki epai ya mwana mwasi wana olingi osala nini opesa mobali na mpo wana abiyaki tokolakisa yo. Bima na ndako na biso. Ngabi abi ya namonaki ndenge grande sœur azobengana nga na mobali, nazomona nde abi, oh, abi semeki yo kokota makambo na abi. Bima, toza na besoin nini te, sala vie na yo. Mobali ya liboso na vino yango ye wana. Ntango abimi wana mpa bandi okende na ye mpe azongi ti niese nde moto aye koyebisa ye. Abi ngai naboya koyebisa yo parce que tala boye, abandi oyebisa niese, abandi oyebisa niese nde ndeka kokutana na nzela ezalaki bamemani akende ndako, bakutani wana sikoyo na niese, bazosola, baketi na ndako. Abi, abi yaya, naboyi nanga koyebisa mwana mwasi na moto asi mwasi mobali na yo, mwana na nga oyo bakangaka suki, oyo bakendaka kuna, nga baokasa so bakokende nini. Nzoka ezalaki mwana na nga azalaki neti asimbaki voile ya fia na suki. Abi ndenge mwana na abi mwana na ngai moto asimba voile, grande sœur na biso nani, mama leki, moto asala makambo bango baki témoin libala. Kindoki eza basorte ebele. Abi ya na tuna te. Bandeko, butu malamu.